tokomi ngonga na biso tobondelaka lelo mama Skype esali mwa mobulu bato ebele bakoti te bakolanda biso kaka indifféré tokomi deja r tobondelaka tobondelaka vraiment mpona mboka na biso Congo mpe mpona bamboka oyo biso tozali nzambe aleka na kobatela biso nzembo oyo tokoyemba sokoyebi yango oyembi na biso sokoyebi te olandi biso na nsima bobele yo yawe bobele yo bobele yo e bobele yo yawe bobele yo bobele yo e bobele yo yawe bobele yo yawe bobele yo yawe bobele yo mosusu te yawe mosusu te Oh, mosusu te, yawe, mosusu te, mosusu te, mosusu te, yawe, mosusu te, yawe, mosusu te, yawe, oh, mosusu te, yawe, mosusu te, yawe, mosusu te, yawe, mosusu te, yawe, bobele yo. Il n'y a que toi, Jésus, il n'y a que toi. Il n'y a que toi, Seigneur, il n'y a que toi. Il n'y a que toi, il n'y a que toi, Seigneur, il n'y a que toi. Oh, il n'y a que toi, Seigneur, il n'y a que toi, il n'y a que toi, Seigneur, il n'y a que toi. Oh, il n'y a que toi, Seigneur, il n'y a que toi. Oh, mosusu te, Yesu, mosusu te. Oh, mosusu te, Yesu, mosusu te, mosusu te. Mosusu te yawe, mosusu te yawe, mosusu te yawe, mosusu te. Oh, only you, Jesus, only you. Oh, only you, Jesus, only you, only you, only you, Jesus. You are the king, only you, Jesus. Only you, Jesus, only you, Jesus, only you, only you, Jesus, only you. Il n'y a que toi, Seigneur, il n'y a que toi. Il n'y a que toi, Seigneur, il n'y a que toi, il n'y a que toi, il n'y a que toi, il n'y a que toi. Il n'y a que Seigneur, il n'y a que toi. Bien-aimé, tozo banda kotombo la bakombo ya Yesu alokumu boyebi ke Nzambe avandi na masanzoli, avandi na gloire, avandi na louange pe adoration. Banda kotombo la bakombo nyoso tu ya lokumu ya Nzambe yo yebi. Azali Adonai, Azali El Shaddai, Azali Narcisse de Saran, Azali Cèdre de Liban, Azali Nzambe Malamu, Azali Mobateli, Azali Jehovah Jire, Azali Jehovah Nissi, Azali Elohim, Azali Jehovah Chedkinu, Azali Nzambe Malamu, Azali Mobateli Malamu, Azali Mosungi na Kokamwa, Ye Mokeli na Bakeli, Ye Mobateli. Banda kela mokote akoki kokela lokola ye. Banda kela mokote akoki kokokana ye. Tomona ba PDG, ba président, ba preso, ba kombo nyoso, ba tona mbongo, ba tona ngenge. Memo keli na likolo nanse za kakaye, azali kakaye. Wuta kela likolo nanse, mokote akoki kokela. Mokote akelaka lisusu, mokote akelaka, mokote akokani na ye. Toyembeli ye. Mokote akokani na yo solo mokote akokani na yo solo mokote akokani na yo masia ye mokote o akokani na yo mokote mokote akokani na yo Mokote aza lokola yo,
Solo mokote ako kanina yo masia e mokote ye azalo kolayo nanga mokote ako kanina yeswe marabu mokote ako kanina yo solo mokote ako kanina yo masia e mokote mokote ako kanina yo mokote mokote ako kanina yo mokote azalo kolayo solo mokote ako kanina yo masia e mokote ako kanina yo keno koyebisa na nzambe bien aime mokote akokani na ye mokote abatelaka lokola ye mokote apesaka mpe manofele lokola ye soki toza kovivre soki toza na ngongo liboso na face na ye ezali mpona mawa na ye ezali mpona ngolu na ye ezali mpona bolamu na ye aza nzambe malamu bien aime tombola mongongo na yo tozokende koglorifie nzambe ezali ntango tokumisaka nzambe talisa ye nini azali mpona yo banda kolobela ye nini asala mpona yo nzambe pema naza nango ezali yo nzambe tala opesinga famille mobimba na internet tala opesinga famille mobimba na Skype opesinga famille mobimba na Messenger opesinga famille mobimba na Viber na WhatsApp ba oyo bazokwar na yo parce que na ngonga oyo media ezo jouer role monene mpona liloba na yo epanzana na monde entier tikete ba famille onyonso bazokwar na nga tikete ba famille onyonso tu otindi bango pembeni na nga kolo tosangana mpona tokende na likolo tosangana mpona koimpakte mokili bayamba yo koimpakte bato babunga na nzela bazonge mpa na yo nga naza nani na mawa na yo kaka yo poni ngai napesi yo merci eza mpona mayele te eza mpona kitoko te eza mpona molai te eza mpona klase te ezali mawa na yo ezali ngolu na yo nzambe ya ngolu nzambe oyo ya moto ya suka nzambe oyo alobaki tozali bale dernier akomisi biso bale premier tonetoli yo yawe tosanzoli yo yawe kumisama na yo netolamba na yo mokili mobimba egumbamela yo nzambe monene tokumisi yo yawe nzambe oyo abatelaka atombolaka nzambe monene nzambe mobateli nzambe monetoli tofukameli yo tosanzoli yo tokumisi yo tosanzoli yo mokili mobimba egumbamela yo Allemagne egumbamela yo Amerika egumbamela yo Angleterre egumbamela yo France egumbamela yo diaspora mobimba egumbamela yo Asie Océanie Afrique egumbamela yo nzambe monene nzambe monene lokola yo azali te nzambe abatelaka lokolo azali te nzambe moko te akokani na yo nzambe monene monene ezali kaka yo tonetoli yo nzambe tokumisi yo merci mpoza nzambe merci mpoza mobateli bien-aimé yoka ya solo tokumisi ye ya solo tonetoli ye me nzambe ayokaka losambo ya moto na masumu te nzambe ayokaka losambo ya moto na goigoi te soki tolobi tosumuki te tokobimisa nzambe moto alokuta makambo toyokaki oyo tomonaki oyo totalaki yango moni bato ebele balinga kotala te vete mpo atolinga kosumuka te kosumuka alors oyo tolobaki ekumisaki nzambe te sembola loboko na yo fongola monoko na yo banda kosenga pardon talisa nzambe ke oza digne te ayoka yo oza digne te opusana liboso na ye mpo makambo oyokaki makambo osalaki makambo olobaki makambo oyo omonaki ekumisaki ye te mekende kolela loba nzambe elimbisa masumu na nga banda kolobela nzambe makambo oyo osalaki ya mabe koyoka moto aza pembeni na yo te kobanga te mpo toza na net nzambe na likolo aza na filme azomona nyonso tombola mongongono banda kolobela nzambe landanga na nsima kolo tozali digne te ya kotelema liboso na yo soki tolobi ke tosali masumu te tobimisi yo moto alokuta na makambo tomonaki na makambo toyokaki na makambo totalaki na makambo oyo topartisipaki oyo tokanisaki tosumukaki ntango mosusu nkolo tozosumuka na elateli ya basi bazolata mabe mingi na balabala moto amoni asumuki kende kolimbisa nyonso ya mabe
Kolo limisa etamboli na biso. Limisa yolo biete, si mon peuple Sirki est invoqué mon nom, s'il vient chez moi, s'il reconnaît qu'ils sont des pécheurs, s'il s'incline et demande pardon, moi je vais l'exaucer. Kolo exaucer biso na ngongoyo. Toza dignité yo yo kabiso. Toza dignité yo yo kama ma lo sambo la biso. Mema na mawana yo, limisa biso. Limisa moko na moko, oya lobaki mabe, oya tongaki, oya zana bizalele mabe, oya ibaki, oya salaki mabe, kolo kene na kolimisa, oza nzambe malam, oza nzambe mobateli, oza nzambe motombo. Bien aimé yoka, toza toujours na kati intercession miracle, esika wapi, tolekisaka tango na kobonde la pona mboka na biso, na kobonde la pona ba fami na biso, na kobonde la pona ba kretien. Tozo yon yemba nzembo oyu, landanga. Soki okangoli Kongo te Nzambe, nani mosusu. Soki okangoli Kinshasa te Nzambe nanga, nani mosusu. Bobele yo papa, bobele yo papa, bobele yo papa, kolo nanga. Soki okangoli Este ya Kongo te, nani mosusu. Soki olongoli ba troupe ya ba Rwandete na Congo, nani mosusu. Bobele yo papa, bobele yo papa, bobele yo papa, kolo nanga. Homi kabaki Yesu, homi kabaki Yesu nanga, homi kabaki Yesu, homi kabaki Yesu nanga, opo nganabika, nganabika, o Kongo ebika, kolo nanga. Sebo mbuya na yo Yesu we, sopangu ya na Kongo Yesu nanga, telemela ba Rwande Yesu we, plana bango nyoso ekende na mai, o solo nga na bika lelo yo Nzambe. Yo mata na bomo inangai, solo nga na kita lelo yo Nzambe. Yo mata, yo elonga ya Kongo Nzambe, yo elonga ba Kongole na diaspora, yo elonga ya Kongo Nzambe, yo elonga ya Kongo na Kinshasa, o solo biso tokita lelo yo. Yo mata na bomo ina biso, solo yo kita lelo yo, solo biso tokita lelo yo Nzambe, yo mata. Epa ina yo nkolo Yesu e, mobi mana nga itango nyoso, holongo libiso na masumu e, tobenga milelo bana na Nzambe. Sokyo tiki Kongo Nzambe nanga, Barwande bako seka wapi Nzambe ya Kongo. Bien aimé, kedo yepsa na Nzambe, kabile se sili, makamu nyoso tue se sili. Soki ya tiki Kongo, ba Rwande, ba Ogande, baza batu ba yebi Nzambe te bako sekaye. Ifo ya sala, eza devoir na ye ya sala, groupe ya ba genocidaire longwa. Kongo eza la free, ba Kongole baza la free, po ba zonge la kosale la Nzambe. Po to longo la ba idole, to longo la ba hotel nyoso ya franc-maçon, ya ba Nzambe ya bal, o ba tena Kinshasa. Sembola mongongo na oba nako loba pona Kongo. Loba nyo seko obi mana monokolo pona Kongo bien eme. Tobo ndeli bongo na Kongo na excuse. Koloto bandiko lela Kongo eza heritage yo pesa biso. Toyebi ete na Kongo basali na oba ba pesi yomo Kongo. Ba membi ba Nzambe ya bapaya yango obeti Kongo. Me yo lobi ete soki mi bale misato bazana mboka wana ba yebinga ba lelinga na kusala. Kolo sala na Kongo pona multitude ya bato babungite me pona bato atami bale o baza malamu na Kongo oyo babondelaka oyo batosaka liloba na yo oyo baza kolela butu na moyi sembola loboko na yo sembola loboko no yawe arme ya Kabila na ba mercenaire na ye kolo sala oyo osala bongo na Siri sala oyo osalaki bongo na Tour de Babel ba pota na bango na bango ba mela na makila bango na bango a frappé bango na aveuglement kolo sala ya minene Nzambe mobateli
Nzambe motomboli, nzambe na yai, nzambe wabate laka, yoka kolela na biso, banda tongo yawe, chaque vendredi, toki la kapona mboka, toki la kapona ba kongole, toki la kapona ba kristo, toki la kapona eglise na yo, kanise la biso, kanise la biso. Sopango ya na yo, Yesue. Sopango ya na yo, Yesu nanga. Sopango ya na yo, Yesue. Sopango ya na yo, Yesu nanga. O solo ngana, monan moto lelo yo. Yo kitana bomo ya Congo, solo ba wande ba kitan zambe nanga. O yo mata. Tofu kameli yo, Yesue. Talandenge ba Congole ba telenganiye. To bandi kolela, Yesue. Sala ya minene na Congo e. Oh, ba wande ba ye ba kyo zanzembe na bomoi. Yo kela likolo nanse, mabele ya Congo pesa ba Congole, ez héritage ya ba Rwande te. Epayi na yo nkolo Yesue, bomoi na biso tango nyonso. Epayi na yo nkolo Yesue, makanisi na biso tango nyonso. Holomoli biso na bo umbuwe. Tobe nga misolo banana yo. So kyo tikile lo Congo nzambe. Bato nyonso bako seka biso ye. Bobele yo papa. Bobele yo papa. Bobele yo papa. Nzambe ya Congo. Yemba na nga nkolo. Yemba na nga ndeko na nga. Yawe, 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 yawe yo. Ngana yembeli yo ye, ngana kumisi yo ye, ngana yembeli yo ye. Yawe, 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 yawe yo, ngana yembeli yo ye, ngana kumisi yo ye, ngana yembeli yo ye. Oh, yawe otinanga, nate aliloba na yo, kati na internet na diaspora enzambe. Oh yawe otina proverbe ate aliloba na yo ala musaba kongole nyonso babundila mboka e. Oh sala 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 na yo e. Obongwanite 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 yawe obongwanite yawe obongwanite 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 yawe oh sala na yo yawe mama e na bomoi na nga yawe na yo papa e na bomoi aba oyo bakola na biso lelo papa e na bomoi abandeko na biso na Congo nzambe bakangi bango na kikumbi e na arme rwandese oh nzambe otindanga na te aliloba na yo kati na net na internet yawe oh yawe sali mongongo ya moto akobelela na kati ya desert bandeko na yo balamuka e oh yawe sentinelle tv eza lokola mongongo ya Jean-Baptiste na desert oh nkolo sala na yo yawe sala na yo yawe na ba oyo toza na bango Tushe bango nzambe basale la yo ya solo e. Oh sala na yo yawe papa e. Bien aimé, merci nende tozali ensemble na Sentinel TV. Toza ko bonde la intercession miracle. Ko bonde la pona Congo. Ko bonde la pona mboka na biso. Kolo a kende ko sala ya minene pona mboka na biso. Siko tozo ke no bonde la pona Eglise Corps de Christ. Église et corps de Christ ezana égarement makasi ba congolais bazako sambela me bayebi nzambe te bazana égarement bazali bongo bato o bazana katia idolatrie nzambe asalete ba pasteur bazoluka nzambe a solo ba oyo baza moins ba o nzambe atinda bango bato bazate na ba église vide mais bato mingi bazolanda ba église ba faux ba pasteur ya ba église ba fausse doctrine. Alors, tout ce que nous sommes en Zambie, alors, qui était en pâté, soki qui était en mongongo, qui était en Rolanda.
yonde konangai ozo la nangai oto zo sambela ensemble banda ko sambela ke bampate ya nzambe bayoka mongongo na ye balanda ba pasteur solo na communauté na ba mboka nyoso ya diaspora même na Kinshasa balanda ba pasteur ba bundela ba mboka ba pasteur oyo baza ouin to tomboli mongongo na komo na Jésus Christ kolo yolo bakete bosenga po ete bilangano eza monene me basali baza moke kolona ngonga oyo tozomona oyo Noé ya monaki Noé a te ya ki 100 ans a gagné kaka mwasi na bana na babukilo na ye lelo ba pasteur a solo oyo bengi eza pasi po bato balanda bango ba brebi na yo ba komi egaré bazolanda ba faux ba prophète bazolanda ba brigand bazolanda ba loup oyo ba se déguisé en agneau kolo sembo na loboko na yo pote ba brebi na yo ba yoka mongongo na yo ba se diriger vers les bons pâturages ba se diriger vers ba pasteur malam ba se diriger vers bato yo te obenga oza nzambe mobateli soki église eza makasi te Congo pe ozala makasi te lelo église ezali corrompu plein de ba sorciers ba nganga ba ndoki ba marabou bato ya misala mabe ba koti na kati église kolos aminene kolo sembola loboko na Yahweh toyembi nabika mwa sembola loboko na yo bato nyonso bamona yango bakumisa nkombo na yo solo nzambe nabika mwa sembola sembola loboko na yo Ho bato nyonso bamona yango bakumisa kombo na yo Yahweh Yahweh nabika mwa sembola loboko na yo bato nyonso bamona yango bakumisa kombo na yo bien aimé toke belela belela Yahweh Yahweh nabika mwa Belela belela Yahweh azala kana lola Belela belela Yahweh Yahweh nabika mwa Belela belela Yahweh azala kana lola Moïse belela ki Yahweh Yahweh nabika mwa Yahweh kitaki na moto azala kana lola Biso petoko belela Yahweh Yahweh nabika mwa Yahweh lobali loba moko tomona bien aimé Tozana noko bonde la po na bana na biso, biso ba tozana poto na diaspora. Internet oyo haute technologie memeli biso ngambo. Bazo pesa bana kindoki na kati internet, bana bazo koma ba lesbienne, ba pédé, ba gay na kati internet, bana bazo mela drogue na kati internet, bana bazo koma mabe na kati internet. Tozana no bonde la po te Nzambe a touché bana na biso nyonso. Bana ya ba chrétien nyonso. Bana ba kongole nyonso bisika bazali Nzambe a épargné bango bazala emporté na mouvement ya internet te bakota na système ki lesbienne te bakota na système a formation te bakota na système a komela drogue te bakota na système ya makimabe te toke kolela mawana Nzambe likola bana biso to tomboli mongongo mawana Nzambe likola bana na biso Nzambe toke kolela Nzambe yoka kolela na biso internet Eza malamu, me internet eza na ba surprise amabe. Diabulu asali yango pona kopengwisa. Diabulu asali yango pona koboma. Parce que na Jean 10:10 balobi le voleur ne vient que pour détruire, égorger et tuer. Kasi biso tozo belela. O épargner bana na biso. Bana ba o ba yebio. Ba kota na ba site amabete. Ba kota na ba site ko se drogete. Ba kota na ba site ya Ko sala makambo ya ba gay ya ba pédé na ba lesbienne bazo salate épargner bana ba Christo épargner bana ba Christo Satan ayaka soka duki papa azuite akote pa mama soka azuite akolanda bana Nzambe mawana yo likolo ya bana Nzambe mawana yo likolo ya bana parce que bana bazali a venir à lobby bana bazali ba oyo ba ko teach pe ba ko lead lobby mawana yo likolo ya bana Épargner bana na kati ya système au monde oyo. Épargner bana oyo oyo ba parents na bango ba yebio. Ba parents na bango ba yebio. Ba parents na bango ba lelaka. Ba parents na bango ba lelaka ba kumisaka yo. Nzambe na mawa. Nzambe mobateli.
épargné bana na biso na franc-maçonnerie, épargné bana na biso grâce no likolo na bana, bana ba tomboka te, bana ba kota na binzami nzambe te, bana ba kota na loyenge te, nzambe na mawa, mawa na yo Yahweh. Na likolo bana na biso, mawa na yo Yahweh, na bandako na biso, mawa na yo Yahweh, na bana na biso, tobeleli mawa na yo, tobeleli mawa na yo, tobeleli mawa na yo, tobeleli mawa na yo. Soki to sengi akopesa e, soki to sengi akopesa, soki to sengi akopesa, soki to sengi akopesa e, soki to sengi akopesa. Soki to sengi akopesa, soki to sengi akopesa e, soki to sengi akopesa. Nzambe sambola loboko e, kolo sembola loboko, kolo sembola loboko. Bangunya na biso bapakata mbangwe, Yahweh sembola loboko. Yahweh sembola loboko e, Yahweh sembola loboko. Yahweh sembola loboko. Soki to sengi akopesa, soki to sengi akopesa e, soki to sengi akopesa, soki to sengi akopesa. Tozo nepsa na Nzambe apesa solution na ba mama o bazolela mibali ba kimindako, mibali ba voyageaka, mibali ba komi kolanda bana mike, mibali bazolanda bana communauté, bana oyo babotami na misu na bango, bana oyo bakoli na misu na bango, bana oyo bakobenga bango ba tonton, bana oyo bakobenga bango ba oncle, bana oyo bakobenga bango ba grand-père, bakomi kolanda bango po ba détruire bango. Toke kobelela mawa na Nzambe, likolo ya ba tata wana, ba pédophile, Nzambe akutana na bango, Nzambe akutana na bango, ba o baza deja ko persister na kati ya makambo, l'état atia bango maboko, bakwe na mutamo na l'état po bazobebisa bana. Toke kobondela Nzambe, toke kobondela pona mibali oyo bakimi bandako. Nzambe, toke kobondela pona mibali oyo bazo nyokola bana ya bato. Nzambe, toke kobondela pona mibali oyo musala na bango ko détruire bana mike. Musala na bango ko bebisa ba foyer ya bato. Misala na bango ko zala ba gigolo. Akimi mwasi ya kokotela basi oyo baboti, basi oyo batikala na bana, basi oyo mibali bakufa, basi mususu baboyana na mibali, basi mususu mibali bana baboloko, bakomi kofuta ba prix ya ba papa gigolo, bakomi kofuta ba prix ya ba papa Mario. Nzambe kende kokutana na bango, leta tia bango maboko, leta tia bango maboko, leta tia bango maboko. Ba mususu kutana na bango, ndongo kutana na Paul, na nzela na nzela na Tars, Paul ya Tars, ndongo kutana kine na nzela na Damas, kutana na bango yao, kutana na bango yao. Tozoke ndongo bondela, basi mususu pe, bazo nyoko la mibali, mibali mingi bakufi na ba AVC, mobali ya yedaye ya memaye na poto, elo kwa malamu amoni ya pesa mobali melesi ba pesa na mbwa. Ba misusu le bozo kabona bongo, bato bazo futa ba priza bana, bana mususu mweba muna ba mama na bango ezate, ba papa bakanga bango, bana musupe mweba muna ba tata na bango ezate, ba mama bakanga. Nzambe akendo sala ya minene, esika ba couple bana ba problem, ati akimia, ba botio ba muna kabana te, ba muna bana na bango, ba plasi ataba kabwani, me baza na kimia, ba muna naka, baza na kimia, tobonde li bongo, pona ba mama, oyo batombo ki, ba mama oyo bakimi na bana, ba mama oyo bazonyo kola mibali, pote Nzambe mawana ikita likolo na bango, tobonde libongo. Nzambe mawana likolo na ba mama oyo, bato si mibeko na yote, loyenge ya mputu vile, balandiki zungu zungu ya mputu vile, epesi bango liboma, batombo keli mibali na bango, batombo keli batu bamemaki bango awa, bakangi bana, bana wana lelo, bakomi kofuta pri, okomona na mobali oyo akotiki Mario akongo bima na mama na bana ikomi kosala menseste. Nzambe te mo sembola loboko na yo, makambo esila na communauté, makambo esila na communauté. Ozali Nzambe malamu, ozali mobateli malamu. Bien aimé toke ko yema Nzembo, ozali Nzambe otondangu ya ngana tato lingolu na yo, bolingo na yo po na biso, etindi biso togumba mela yo. Kolo yolingi nga mingi, na moni yango na bomo inanga. Wana nazala kimi
tele ngano. Hoyo lokota kipe osu kolinga. Hoyo komisi nga moumbu na yo. Solo na kopesa na yo ninye. Pona maso osale linga. Oh, na pesa na. Tango na zo bonde languya na nzambe zo bima na kati. Nanga soko za na kondima. Soko za na mikandate. Nzambe zo kendo kotouche. Bato yo bazo deal na problem na wape sa mikanda. Soko za na problem na maladi. Simba ka amote mano plaso wali ozoa gerizon. Soko za na mbetu na hôpital. Nzambe lo boko neko kita ebi kisa yo. Soko za na problem na kobota. Yamba bana. Sans so, un problème, il y a libala, zwa libala. Sans so, un problème, il y a intelligence, zangayo, nzamba peso intelligence. Sans so, un problème, il y a ndaku, il y a musala, il y a nyoso, nzamba zo visite yo. Kolo yo linginga mingi, namoni ango nabomoi nanga. Owa nanazala kimitele ngano. Holokota kiyo sukolinga. Oh, komisi na mesaje na yo. Oh, na kopesa na yo ninye. Oh, pona nyoso osale linga. Oh, na pesa na yo mingi. Oh, pona nyoso osale linga. Oh, na pesa no melesi. Kolo yo lingi nga mingi. Ona moni yango na bomo inanga. Solo na zala kimitele ngano. Yolo koti peo suko linga. Opo na maso sale linga. Nana pesa na yo ninye. Pona maso sale linga. Oh, na pesi no melesi. Bien aimé, le kola tozo bonde la nguyana nzambe zo kita. Kolongo la nyoso o eza ba blocage. Kolongo la nyoso o eza li abandoto mabe. Kokata ba lien ya bokoko. Kokata ba lien ya bondoki. Soko za kolota na butu. Bazo lando bandale lo. Bango wana babandolo tando tozo landa bango. Soki o zaki na blocage na vina yo. Tozo kata yango na komo na Yesu. To bandi ko implante kwa ya Jésus Christ na bomo ya moko na moko. Makila ma Yesu eya kolongola nyoso botutu, nyoso fami, nyoso o esala ke batebele, peut-être babi ma solo ya mabe na nzoto, etinika mibali to basi baki mabango, o ya botutu ya bila keli mabe, puissance ya nzambe zo kita, ezo ko delivre, ezo ko implante ba grâce, ba don, na kata bomo ya bato. Bana o basimba gimi nduki, bano basimba mbeli, ba mama na bango bozai kolela loboko na nzambe soko ko toucher bango pwete motema sike kota balongola metema kindoki motema likunya motema libanga motema kiyanke motema kibanditisme